ya Jerry Cobetox. Papa kulutu, bonjour. Nzela mosusu te nakolanda. Ah Nzambe. Boma bayini ya Bellevue. Nzambe, tumba bango ndenge otumbaki baprofete ya Baal. Tumba Sila. Ah bon? Tumba Miss Lolo. Tumba Tendresse kota mabele. Nzambe, zuma tumba ye na libumu. Nzambe, bacomédien nyonso likopo namoni yango na butu. Nzambe olakisi nga. Mwana oyo Bellevue abimisa na maternité ya makolo na ye. Lelo bake basangani basali likopa. Nzambe alakisi nga na butu, arévéler nga. Mama ya Bellevue na papa ya Bellevue, nazali koinvoquer bino. Amen. Bofina bango na kingo. Si, si. Bellevue akokufa te. Odio bozwi moto bandaki kobela, azolela soki ndeko nakufi. Bolingi boboma Bellevue. Bellevue, voilà. Bino nde bokokufa. Bellevue akotya cotisation mpe tokomela masanga, tokoganga. Kosela mutu makambo. Tala Bellevue na minute Bazokosela oyo. Bellevue, Bellevue Bellevue na minute oyo bakomotya Fally, Wera, JB, JB, Kofi, Ferre, Héritier, Bellevue. Bellevue Kandi. Ta niveau omoni bango monde balakisi grandeur ya Bellevue. Ouais, voilà. Donc bakoma kokanisa, bakoma comparer Bellevue na baartiste ya musicien. Bravo, bravo bana babakuku, bravo na basenzi oyo bolobelaka Sila. Bosali pene fort, bolakisi monene ya Bellevue. Subi okanisi ata boke kosala audio wana, boleli moto ya Bellevue akufi, Bellevue asali boye. Bellevue akokufa te. Bino nde bokokufa. Bellevue akotya enveloppe akaki Ya na makasi. matanga na bino. Wana ezo Na bango bazokanisa kwa Bellevue azokabwana na bacomédien. Non, Bellevue azokabwana na basitoche. Très bien. Akabwana na bavrai te. Yo moni comédien ya valable nini oyo alongwe papa ya Bellevue? Personne. Aza te. Bango nyonso to bazolongwana, ce sont des sitoches, basenzi bayaka kosenga pa Bellevue. Ozwi 5 matanga, Bellevue atia cotisation na tous les 5 Na matanga. tout. En plus oyo olanda bakisa lisusu. Oza Kita kolanda moye bakisa matanga. lisusu. Voilà. Ya sika eza te. Biso ku toyebaki, toyebaka na biso. Ok. Tous les comédiens, mutu moko te afongola so mbanga "Je suis famille Libota. Libota". Très bien. Omeka te mpo na koya. Mutu comédien moko te me kofongola mbanga nde oyo "Je suis famille Libota", mbanga no ya solo. Bo ba oyo deya bazala na famille Libota. Oyo comédien azalaka na famille Libota, bazali oyo tobangelaka bango te. Oui, parce que tomonaki mpe sortie médiatique ya Marie Jeanne Bololo, alobaki ye soki bafingi ye, bata famille Libota bakokotela ye, c'est normal. Mais oui, o ngai attaché de presse privé, nani anomaki yo? Bakoma osenga mpe bapardon. Te, na ordonnance nini? Na ordonnance nini? Omoni mutu oyo as'excusaka to asengaka pardon, moni ngai naloba yango na internet, nakotikala koya koloba te ke pardon. Pardon. J'assume mes propos. Si, si. Soki oboyi fi balisu sopelanga mai na TV. Ah, eza TV te bongo. beba. Mais oui. Ok, avançant. Soki omoni mutu, tala yango, moni ngai na carrière na ngai naloba na takotikala kosenga pardon te. Mais faut osenga pardon soki oreconnaître mabe osala. Soki oreconnaître mabe te, pardon eza te. Si, si. Oyo azosenga pardon, seke ye moko nde moto azosakize. Ayebi mabe asalaki. Likolo ya lolombo yango moi na vie, ata oza artiste comédien, yeba mpe mosala, ata kokanga suki, yeba ata très kosala eloko important. moko boye na vie. Okokoma Yesu, nakende wapi ye, nakende wapi Parce que ye? limité. Kotika oza limité. Fozala na mosala mosusu. Botika komipesa Bellevue charge ya vie na bino. Bellevue moto atindaki bapapa ya bana na bino babeta bino magoda mpo bobota bana te. Bellevue akomema bacharge ya vie na bino te. Eloko bazoyinela Bellevue, je mets la communauté internationale témoin, natie bacongolais témoin na ya diaspora. Soki bomoni bazoyina Bellevue lelo, eza nde biloko ezali succès na ye, ezali mpe mpo bayaka kosenga Bellevue azwa charge ya vie na bango. Boza soni. Yango wana haine wana ekota makasi. Bozobotala mibala malonga te, boza kosenga mbongo pa Bellevue. Bellevue nini oyo Bellevue asali te? Azwa bareine na ye na michopo na apesa bino, Apesa bango, voilà. bolamba bango na nzungu, bolia. Bandoki, bokokufa bino nyonso tu lisanga moko. Lokola boutiliser mutu ayaka akomisa oyo ngai nalembi na nga, ngai nakomi boye. Nasengi na nga pardon, pardon, boya osenga lokwa bato batindaki bino keke. Te, nalobi zela nanu. Nani ayebisi yo mpo ozala lelo artiste, faut jouer kaka pasila? Te, personne, mutu te, mutu te. Nani ayebisi yo lelo mpo ozala artiste comédien, mpo oyebana, faut jouer kaka pasila? Et d'ailleurs nanu pasila, baartiste oyo bajouaka kuna bana ora te. Bana ora te, bayebani mpe. Bayebani te. Eske batia bango, bateka bango na pirate? Jamais. Na mboka oyo? Te, baza te. Ba bamimonaka biso toza bacomédien abakouk, bosala nini? Mais ya Géri, yo lelo ozala na mwa fierté wana ya kotanga bana obimisa na théâtre. S'il apesi déjà abimisi bana na théâtre? Jamais. Abimisa, azala na bacollègue na ye, bacollègue neti bauta groupe Simba. Baloba Linda, Sila moto abimisa ye, Linda aza mwana ya Sila. Abimisela ye wapi? Auta groupe na ye te. Auta na ye groupe mosusu te. Oui, auta groupe mosusu. Boni kotingama mwana mutu boye? Boni kotingama mwana mutu boye? Tokende mpe na mwa misiki moke. Est-ce Kofi akobeta tolo? Ferre aza mwani, aza mwana bato ya Noel. Ya Noel Ngiama, oui. Aza tangisi, ayebi mpe na ndenge akotambola, na ndenge mpe ya koencadrer libota na ye. Mwa mokeni na beta matolo. Tendresse, depuis toyebana na ye, ntina asala ye na internet, atika kokabela nga 10 $ te. Lelo oyo Tendresse, mpo aremplir formulaire ya Western Union, C'est grâce à toi. C'est grâce à moi. Ye akabelanga nini? Et puis ntina banda kokuta, parce que tosololaka te niveau. Tokomabetelanga lisolo moke, bokutani na matanga Delta Force, azo reconnaître ke yo moto obimisa ye. Aye, asali babuzoba ne nagangi gangela ngakuna otala bato baofilme, eza bétise. Agangi nga na biso, soki oza mwasi mpena, esika mama no abotaki yo, makili etangi, yaka pusa pembeni nanga. Nde osalaka bato baja bamibali kokole bamibali oyo nzeta lipela, ozwa un coup bibon, un coup bibon mbala moko. Nga abetaka mibale te, mwasi nabetaka moko, osilami mbala moko. Asala babétise ne wana, opusa na mama o yaya ndoki nga yaya na ye, ye mwa 1979, nga 1978, ki yaya yango ya wapi? Mais boza âge moko. Bo sikoyo. Mona inani ayebi eloko te. Kasi bo sikoyo. Mona inani ayebi eloko te. Sikoyo okomisanga yaya na nde oyo yaya na ngai, yaya na oyo ya combien des années? Opakolaki yaya makasi moko, moto abimisanga yaya makasi ye. Kasi alobi ozala lingwele, yaya na lingwele te. Ye azwa lingwele te, ye azwa lingwele te mpo abotama na mboka. Ya Kinshasa nde ka bato bazala. Ebele ebele ya Kinshasa nde ebele mpe banda kuta kuna baye kozwa ngo awa. Ye abotama na mboka te. Yo tolanda baa basi mosusu akosona, aza mwana 80 po aza na lingwele te, aza mwana 78. M mosusu mpe baza mangwele. 80 kutu bazali. Bana mangwele. 80 bani lingwele soki tina ba 80. Ye azo akosa bato ndenge. Te, ye aloba yo oza ya na ye. Yaya inane. Oza ya na ye. Mwana 1979. Na mwana 1980. Nayebi ye ntina leki na mwa suka âge. Comprendre, d'ailleurs azala na mokolo ya Clarisse na biso. Ah, oh, mokolo, hein? Place mazali né en 1982 le 20 mai, jour mona mwana nga. Ngai naza mokolo ne par rapport à nini? Mwana 1979 na mwana 1978, bamas bacamarade. Camarade kaka ya une année. Nalingi naloba likambo ya Marina Naba. En tout cas nasepeli na Marina na baréponse apesi. Soki balobaka ke Marina Naba aza lesbienne, eza orientation sexuelle na ye moko. Eza ye bokokufa na ye te. Nzambe alobi o Tendresse Zuma yaka litabisi lokwa Marina Naba azalaki lesbienne, yo mpe yaka litabisi na ye te. Mais comment on appelle Marina Laba andimi te ke nga naza lesbienne? Andimi yango te. Andimi yango te. Malobi soki mpe naza yango, eza orientation sexuelle na nga. Ok, lelo bakoma otya na baminiature baconcombre. Kasi moto na succès, bato baofinga Marina Laba lesbienne, ok, nga na vanda neti Tendresse suka na lesbienne. Tika boye, aloba asala yango te. Tala na gérela ye basi ko Nzambe alimbisa nga. Ya géri na yo po. Na kitambo kota baprésident Fiston Saisa ye. Yo tala nga na géré septième bagarre, alimbisa nga, omoni batémoignage napesaka. Oh, ana émission mo alobaka géri yo mpe il faut témoignaka ti ogérela ngai, onga na gérela Tendresse, bana mosusu, bana bato ya mike, Nzambe elimbisanga, Nzambe. Ya géri aleli. Nzambe, kotia bango misapi, bana mikie. Tika boye. Ah Nzambe, Nzambe elimbisanga. Lelo yayi mabe. Tendresse moto amungwa makasi. Yo na otya Marina baconcombre kuna. Tala, soki na bandi kotangelo lelo, bana oyo ebele ya basi na théâtre, Tendresse abebana na bango likolo ya kilesbienne. Ah, eza nde likolo ya kilesbienne. Tendresse abandi kilesbienne kutu na bandi succès te. Eza kutu teke o théâtre to milieu te komisi bango balesbienne, awuti nango misala mabe na ye libanda. Ok, aye nango nde na théâtre. Alelo soki bakoma kolatisa yango bato, tu peux imaginer, Tendresse amema bana bato ya groupe ya président nani, Sami Mokili, amema bango na Bumbu, bakatia, bakenda badamsona bango bana 5, bana basi. Babeta bana basi bato magoda oyo, babeta bango magoda oyo, bafula bango na théâtre. Basa bato ya misala mabe nyonso omonaka na soki bayagola wana, basuka na bamama na lele, me bayaka kolatisa bato. Bato mosusu. Marina boko bokolango baninga. Mais Marina, tomoni mpe commentaire na ye ya Gola nani, Tendresse akomi ntina niveau alobake Marina soki aose kosimba lisusu sam ye turo, ye moto akobeta Marina Laba. Tendresse kuna bana panzele na place male akoka te, aka makasi te, aza moto ya grimace. Biloko olandaki, ata yo so osimbi obete mabe. Aza moto ya grimace, atie yo kobangi yebi tuna ye banda banda internet abeta nani. Te, mutu te, abeta nani? Abeta nani? Abeta nani? Mutu te, abeta nani? Yuma moko sans esprit. Kaka asali émission, azocritique Marina Laba, ofinga ye. Tomoni commentaire ya Baresi ntango Marina Laba ye kocommenter na faux compte te, na compte normal oyo Marina Laba ye na émission ya Tendresse, alobi ok, jour bakokutana babunda. Mais tomoni commentaire ya Baresi mpe elandi oyo azocritique perruque Marina Laba alataki. Eza natunaka Baresi, mwana mobali ayeba bakombo ya baperruque ya bana basi nde. Le problème, c'est ça. Azotanga mpena bakombo ya baperruque ya bana basi, donc eza eza ya mobikisi. Ozomona, donc Baresi aza na maîtrise ya biloko ya bana basi, ayebi ntina bakombo barouge aleki bana basi batiaka carrément. Aza des fois des fois carrément, aza des fois des fois. Nga leti nga mwana mobali nakoyeba baperruque, koma baperruque ya bana basi te. Sangita, soki Sangita kutu nayebi yango kaka lobi lobi ya eza na sens. Kwetu baluba cibau cibinji. Mama bazobeta magoda awa, mwana mpe babeta magoda awa. Cijingi citatata na ciluwa. Kizengi ya première ba. Ok, donc ya yoka nko ya za muluba. Ndenge aza na mama fafuta cibau na famille na bango. Koma mwana azoka ba cri de joie na yo. Yo bozoka ya mwana kuna, oba i mwana nga babetaka, asalaka. Mwana pe kotoba i papa pe kuna. I papa malgré to sous-estimaka ata mwana moke, nalelisaka nde mama boye. Donc boyebani. Confusion na confusion. Soki bato bongo azoya koloba na Bellevue na TV. Voilà. Aza incapable ya kovandisa famille na ye. Aza incapable ya kozwa charge ya famille na ye. Marina Laba aza niveau na bango te. Marie Jeanne wana ozomona wana. Marie Jeanne à part théâtre, nde omonaki wana. Aza bien éduqué et puis na niveau ya bagage. Aleki tous les idiots na ba idiots nyonso to balobela sila. Là biso mpe Marina sur le plan sur le plan artistique, sur le plan bagage aleki na sila. Si wana normal aleki. Obi Marina bani te nani Marie Jeanne bani théâtre. Mille solutions papa cho baza kobina. J'étais voilà raga télévision. Oyo ba tebele ba beta masolo ba ibite. Voilà. Tant Marie Jeanne a régné na mboka oyo. Voilà on jouait Émilie Ronaldinho. Ah. Ok. Émilie Ronaldinho. Mais ndeni baloba. Ba griffe ba Turquie wana. Belvia dirigeant Sila abinisa ye Majabu comédie. Vous comprenez? Voilà. Bon binisa la biso place oyo. Yango ozomona ba vidéo ya Sila ezobimaka kaka. Ezobima mwana moke na motete na ye. Mwana moke na omoni ya Zuma pe bimi. Ebimi. Ebimi soki misato kutu na ba miss lolo ya. Basimbi ye na libandi. Ozaka libandi. Bafiki ye li. Jimmy mwana lemba. Jimmy mwana lemba. Botala après makambo mingi ndeko bima. Obi te mais obi ke Zuma aza vrai jalelo. Jalelo en plus aza pere pe. Eloko abi abi mama komi. Mama komi. Ozela bonde ko bakena jouer kaka pigeon pigeon pigeon. Tu vois bena ko jouer na casquette mususu. Aza collègue ba musicien. OK. Si en tout cas bena bena aza collègue ba musicien. Talaka mutu. Aye aye mukanga ngalula. Aye aye koma obimisa nga pe. Nakolela yo mama. Nakol. Donc bandela nanu. Aye aye muka nini bayemba nini? Tala sila ezalaki mokolo moko na balabala soya nakuti sekala siko basila bana ba répétition ba orchestre wana. Ba tout furai. Ba orchestre so nini? Munzanzama. Munzanzama lisusu. Wana orchestre ya nani? Tala bela bela. Ok. Sila oke répétition bela bela ya ya. Yo zala obotami. Bela bela na oka kaka. Bela bela. Président nango azalaki nani? Comme président de bela bela. Ok. Et puis alors que nini ya nini soki denzel na soki vang. Alors que répétition na bango. Tala niveau. Après ko kitala ba vie madilu. Faut que ba répétition na bango. Na nyoso to eleka pe kuna. Ake pe tipa dudu kibinda. Ake kuta pe na mama pasa kuna kibombanda. Ba vie bozi. Ok, bozi bozi. Belle vie aza ndeko ya ba artiste musicien mais aza collègue na bango te. Collègue na bango eza sila. S'il vous plaît. En tout cas, papa Bonjour, bonsoir, et abonné na biso nyonso ya kilelo na Faustin Ngombo télévision quand toyei sa bino musala nde ebengaka biso liboso na bino lelo toyei lisusu. C'est bien moi votre humble servante Pam Simatondo, autrement dire la star maman leki ya famille Bota, la fille qui dérange défenseur ya sir sir ya Bellevue Kandila patron qui est Poutine de l'écriture. En tout cas bravo na Bellevue Kandila patron na atiaki biso film ya kitoko mais ya culpa mais ya culpa si déjà et sili batieli biso affiche ya sika na kombo ya traumatisé to consommer film na biso traumatisé film ya kitoko auta ekotiela biso na kombo ya mea culpa lelo film na biso ya sika lisusu aye affiche yango na bozomona ezoleka wana na bande d'écran na biso na kombo ya traumatisme film ya kitoko oyo madame Bellevue atieli biso lisusu wana. En tout cas tokende na Bellart production tokende ko découvrir film na biso traumatisme ko découvrir film na biso traumatisme na Bellart production vraiment ekozala bien makasi. Merci beaucoup na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, maman bébé CJ la maman qui dérange, Regan Ngoma garçon Paris, Natacha Gola la patronne, je te salue aussi, papa Sam pour le nécessaire et pourquoi pas ma yaya chérie na Katia France wana, Jeanne Mbosso na Katia France to saka nde to yokanaki Nicole Makalu moi c'est bébé bambote no ebele. En tout cas lelo na plateau na nga na zanga moko moko te, naza na papa kulutu ya famille libota na kombo ya Jerry Cobetox. Tomeka na mwa kosolola mwa moke makambo nyonso oyo ezoleka na internet na fin na biso ya film na biso mea culpa. Enoki, soki oza parole moko na ngai, fongolelanga plateau na yamba papa kulutu ya famille libota na kombo ya Jerry Cobetox. Papa kulutu, bonjour. Nzela mosusu te na kolanda. Ah, Nzambe, boma bayini ya Bellevue. Nzambe, tumba bango ndenge otumbaki baprofete ya Bal. Tumba Sila. Ah bon? Tumba Miss Lolo. Tumba Tendresse kota mabele. Nzambe, zuma tumba ye na libumu. Nzambe, bacomédien nyonso likopo namoni yango na butu. Nzambe olakisi nga mwana oyo Bellevue abimisa na maternité ya makolo na ye. Lelo bake basangani, basali likopa. Nzambe alakisi nga na butu, arévéler nga mama ya Bellevue na papa ya Bellevue. Nazali koinvoquer bino. Amen. Bofina bango na kingo. Si, si. Bellevue akokufa te. Odio bozwi moto bandaki kobela, azolela soki ndeko na akufi, bolingi boboma Bellevue. Bellevue, voilà. Bino nde bokokufa. Bellevue akotia cotisation mpe tokomela masanga, tokoganga. Amen. Amen, amen, papa koluto, parce que toomona liro eke mabe, bakomi ntina niveau bakosela mutu makambo. Tala Bellevue na minute Bazokosela oyo. Bellevue, Bellevue Bellevue na akufi. minute oyo bakomi otya Fally, Wera, JB, JB, Kofi, Ferre, Héritier, Bellevue. Bellevue Kandi, ok. Ta niveau omoni bango moni balakisi grandeur ya Bellevue. Ouais, voilà. Donc bakoma kokanisa, bakoma kocomparer Bellevue na baartiste ya musicien. Bravo, bravo bana babakuku, bravo na basenzi oyo bolobelaka Sila. Bosali pene fort, bolakisi monene ya Bellevue. Subi okanisi ata boke kosala audio wana, boleli moto, Bellevue akufi, Bellevue asali boye. Bellevue akufa te. Bino nde bokokufa. Bellevue akotya enveloppe akaki ya makasi. Matanga na bino. Wana eza obligatoire. Et puis tokokende kovanda, boyebi tokovanda wapi? Wapi? Na Oshwe. Après kokunda bino, ane koleka te. Omoni bino nyonso to nde bosangani wana mpo Nzambe alakisi ngai deya na butu. Voilà, ok. Nzambe alakisi ngai na butu, Pamela, nalalaki, Nzambe alakisi ngai mwana oyo Bellevue abimisa na maternité na ye. Ye nde Ya moto YouTube. Lelo ye nde moto akomi lokola, omoni ntango président abimaka na mboka, babenga moto yango formateur, entre informateur ou formateur. Ye moto akendaka kosangisa bato mpo babimisa gouvernement. Lelo siko mwana nakomo jouer rôle wana. Mpo na bango bazokatisa kwa Bellevue azokabwana na bacomédien. Non, Bellevue azokabwana na basitoche. Très bien. Akabwana bavrai te. Yo moni comédien ya valable nini oyo alongwe papa ya Bellevue? Personne. Aza te. Bango nyonso tu bazolongwana, ce sont des citoches, basenzi bayaka kosenga pa Bellevue. Ozwi 5 matanga, Bellevue atia cotisation na tous les 5 Na matanga. tout. En plus oyo olanda bakisa lisusu. Oza Tika olanda oye bakisa matanga. lisusu. Voilà. Ya sika eza te. Biso ku toyebaki, toyebaka na biso. Tous les comédiens, mutu moko ta fongola so mbanga "Je suis famille Libota." libota." Très bien. Omeka te mpo na koya. Mutu comédien moko te me kofongola mbanga nde oyo "Je suis famille libota", mbanga no ya solo. Bo ba oyo deya bazala na famille libota. Oyo comédien azalaka na famille libota, bazali oyo tobangelaka bango te. Oui, parce que tomonaki mpe sortie médiatique ya Marie Jeanne Bolola, alobaki ye soki bafingi ye, bata famille libota bakokotela ye, c'est normal. Mais oui, nayebisaki yo na émission moko nakosalaki awa, na bi epai ya Bellevue, soki moto ayaka kojouer na Bellar Production to na Bellevue TV to na Kandi Star, soki likambo ekweli na internet, aza azwaka pa Bellevue, azala famille libota, azala famille libota te, tokotelaka. Si, si. Tokoteli ye. Oyebi série bafingaka Pierrot Ndombasi, oyo balobaka babuzoba mpo na Pierrot Ndombasi. Pierrot Ndombasi azwaka pa ya Sila, azwaka pa Bellevue, mais ngai géri nasala baémission, nakotela ye. Mais soki ezali baidiot na baidiot to baza pa Sila, bakokipe te moto akotiselaka biso mbongo. Voilà, nde bafingaka Modero lelo akoma. Nde bafinga papa nanga Modero, Flore Bango, makambo nde ya na internet, bafinga ye. Ozo comprendre? Mpe Flore Bango akoma mutu na bango. Ah, omoni sikoyo, sikoyo biso toprotégeaka bato bayaka koleka kojouer pa Bellevue kani. Alors bacomédien oyo toyebi bazalaka même moral na Bellevue, aza sere na bango, baza na problème te. Comédien koya lisusu te ngai attaché de presse privé. Nani anomaki yo? Bakoma osenga mpe bapardon. Te, na ordonnance nini? Na ordonnance nini? Omoni mutu oyo as'excusaka to asengaka pardon, moni ngai naloba yango na internet, nakotikala koya koloba te ke pardon, j'assume mes propos. Si, si. Soki oboyi fiba lisu, sopelanga mai na TV. Eza TV mebeba. Mais oui. Ok, avançant. Soki omoni, tala yango, moni ngai na carrière na ngai naloba na takotikala kosenga pardon te. Mais faut osenga pardon soki oreconnaître mabe osala. Soki oreconnaître mabe te, pardon eza te. Si, si. Oyo azosenga pardon, seke ye moko nde moto azos'accuser. Ayebi mabe asalaki likolo ya lolombo. Yango moi na vie, ata oza artiste comédien, yeba mpe mosala, ata kokanga suki, yeba ata très kosala eloko important. moko boye na vie. Okokoma Yesu, nakende wapi ye, nakende wapi Parce que ye, kotika oza limité. Voilà. Faut Faut na musala mususu. Okay. Botika komipesa Bellevue charge ya vie na bino. Bellevue moto atindaki papa ya bana na bino babeta bino magoda mpo bobota bana te. Okay. Bellevue akomema bacharge ya vie na bino te. Eloko bazoyinela Bellevue, je mets la communauté internationale témoin, natie bacongolais témoin na ya diaspora. Soki bomoni bazoyina Bellevue lelo, eza nde biloko ezali succès na ye, ezali mpe mpo bayaka kosenga Bellevue azwa charge ya vie na bango. Boza soni, bozobotela mibala malonga te, boza kosenga mbongo pa Bellevue. Bellevue nini oyo Bellevue asali te? Azwa bareine na ye na michopo, napesa bino, bolamba bango na nzungu, bolia. Bandoki, bokokufa bino nyonso tu lisanga moko. Lokola boutiliser mutu, ayaka akomisa oyo ngai nalembi na nga, ngai nakomi boye. Nasengi na nga pardon, pardon, boya osenga lokola bato batindaki bino keke. Nalobi, zela nanu. Nani ayebisi yo mpo ozala lelo artiste, faut jouer kaka pasila? Te, personne, mutu te, mutu te. Nani ayebisi yo lelo mpo ozala artiste comédien, mpo oyebana, faut jouer kaka pasila? Et d'ailleurs nano pasila, baartiste oyo bajouaka kuna bana ora te. Bana ora te, bayebani mpe. Bayebani te. Eske batia bango, batia bango, bateka bango na pirate? Jamais. Na mboka oyo te, baza te. Ba bamimonaka ke biso toza bacomédien abakouk. Bosala nini? Mais ya Géri, yo lelo ozala na mwa fierté wana ya kotanga bana obimisa na théâtre. S'il apesi déjà bimisi bana na théâtre? Jamais. Abimisa, azala na bacollègue na ye, ba bacollègue neti bauta groupe Simba. Mais baloba Linda, Sila moto abimisa ye. Linda aza mwana ya Sila. Abimisela ye wapi? Auta groupe na ye te. Auta na ye groupe mosusu te. Oui, auta groupe mosusu. Boni kotingama mwana mutu boye? Boni kotingama mwana mutu boye? Tokende mpe na mwa misiki moke. Est ce que Kofi akobeta tolo? Ferre aza mwani, aza mwana bato ya Noel, asa atangisi, ayebi mpe na ndenge akotambola, na ndenge mpe ya koencadrer libota na ye, asisi mpe classe. Soki ayele mosusu pa ya yo, papa ya voisin koloba te ko mwana nga. Bellevue nde moto abimisi bana na kati ya groupe Simba. Ok, en tout cas, joyeux anniversaire à Maria, à Maria Longondo. Et Salim, ma petite sœur. Nathalie, garçon mo jeune mo boye, bajeune batikaka, nabengaka bango badiva mbron. Atiki mande février, azoloba ke Sila asali makambo oyo président Elomba asala te. Lokola neti nini? Tala niveau ya manque ya respect. Na oyo telefone nanga eza fale kotanga oyo kango. Telefone eza wapi? Telefone eza wapi? Na tia mona capture yango. Ozomona ke bato baza pembeni na Sila nde bazalaka na facilité ya komanquer président Elombe. Azobake Sila asali makambo président Elombe te. Yebisanga film nini Sila asala na mboka oyo bato bakimela yango mbango lokola film président Elombe? Te, eza te, eza nanu te, ata moko na asali. Et puis Sila aza star ya YouTube, président Elombe aza star ya cassette, nakoloba mpe tourne disque. Tourne disque nini? Batourne disque oyo ezalaki ya minene wana, tourne disque, cassette. Cassette yango mpe naloba cassette ya VHS ya monene. Après cassette ya VHS ya monene, toye na cassette ya mokie ya DV. Siko Sila aza star ya YouTube, Bellevue aza star ya YouTube te. Depuis 1900, Major Zolozolo ezalaka YouTube te. Major kuta akata ne ntango ekomi makambo ya YouTube, akati ne production. Ozo comprendre? Siko Bellevue aza star ya internet oyo te. Siko bato nyonso baza pembeni ya Sila baza na monopole ya kofinga papa Elombe na Zela na répondre na garçon wana mandefu wana. Alobi le karma existe. Bellevue komona okosala, ozala kindoki, ozoloka milinga ezobima wa biloko wana ozoloba wana, ozolobela nde Sila. Bellevue ndenge azalaka awa, adefaka Sila te sur le plan moral. Si, si. Sila nde aza culpabilisé ya Bellevue na makambo oyo asalaka Bellevue, oyo Bellevue asunga ye. Tala bana boye, classe retard, bozoyeba makambo koloba te. Chance eloko pamba, ofongoli kaka mwa chaîne moko, bafongoli na telefone, okomi oloba mpe. D'abord soki aza mwana groupe Simba, soki aza moto ya théâtre, asala film nini? Ye mpe aza moto ya théâtre. Peut-être, peut-être. Omoni babiso oyo toza na bamonopole ya koya koloba na TV. So batuni yo Géri Collectors, yo bozoloba osala film nini? Ya Mado, nalalika wana, nalalika wana oyo ebouleversa mibala poto, ebouleversa makambo bata poto. Bato na biso nga babalanga, nga babalanga na video, nayebi so babalanga na video. Sila bimisa da film esala impact lokwa ya Mado. Vraiment te, nano eza. Nga na collègue Sila, na collègue banyamo nyonso bakolobela Sila te. Nga na komi film bapirate nga na victoire, naoleka bo o film na nga Sila bapirate ye wapi? Te, eyeba opirate ye. So bato moko batikala komata, atikala ata komata film moko te, mozomona mpe azoya koloba. Ce sont des vagabonds, des ignares, des mythos. Azoba mpe ke Bellevie okomona le karma existe. Bellevie afuta, apesa Sila mbongo. Peut-être asomba bilambo asalaka nango matala na wana. Ewo babimisaka nga sikoyo, nga naloba ya Sila obolaka na bino na Sila, bavideo ezobima. Donc na bango na Sila, bato ya double discours. Double. Nga bakenda babimisa video moko, yo ozalaka Abakuk. Sila nazalaka Abakuk, Abakuk awapi? Vraiment. Abakuk, so tokei na Bible, baa bato mabe. Bato mabe na Bible, baboma bato, basala mabe makasi. Yaya, nga nake ozala Abakuk. Donc cela veut dire eloko bozolinga bosala Bellevue, Bellevue akokufa te. Yango nga nabaki na émission na nga, nabaki na émission na nga, papa ya Bellevue na mama ya Bellevue, nous sommes des Bantu. Bawei nde bakomaka ba ange gardien ya bana na bango. Mama Bellevue fina kobanda na sila te, moto asuka na kingo po trop c'est trop. Bawei babundela mwana na bino, eza na sens. Orphelin, orpheline babunda. Totiki ti baguerre ya kose comparer bafilm. Ekomi ti bozwi voice ya motu moko bande kolela, ndeko nakufi, avandaki ne awa. Obike, obike, bayebisinga moto asali eloko wana. Eza nani? Azaka na Kongo awa? Eza te. Omoni biloko wana eza machine, eza machine moko boye basala mpena ya bato. Nabeteli lisolo ya bazo utiliser mwana mo Bellevue abima, abimisa mpo abanda kokende négocier, soit disant bazo récupérer Bellevue. Bacomédien yo bino bozwi pasteur patron ve Goliath ya théâtre. Ata kutu bakozwa bacomédien nyonso, bakozala na cachet oyo bakopesa bango. Bozala na cachet kuna, mbota likaso ezalaka ati lelo kuna, enveloppe ya kaki ezalaka nde bozala nango. Bosekipabilizaka, botongaka sila Bellevue, frais de régie na ye, okotya provision, okuti ndako, okuteli mwana ata acompte boye. Mais bino kala mingi te tokaki Miss Lolo awa, alelaka okote lifuta, futi bino mabanga kaka, mabanga, mabanga, mpe mabanga ngo inaperçu. Ok, mais lelo bakoma kokosa bino mpe makambo. Bata famille libota basolola na babaku. Bianca Zanga lelo songisongi, bakangi ye songisongi. Ya Gola alobi na émission ke Bianca Zanga abengaki ye po apesa matière. Tala, tala mingi, biso nyonso tune tozalaka na famille bota, toa bastar na bango po batiaka biso na miniature. Yo mwana ndenge baotiaka na miniature. Makasi. Nga na Congo, na mokili lelo, il faut napesa trois personnes merci. Modero merci, Fali merci, Bellevue merci. Très bien. Mais c'est Google le batuni, je vois tous les miniatures sont toujours Géry, c'est quoi ça? C'est qui? Nini ezoleka. Géry c'est qui? Mais c'est Google la komelinga. Tu as un problème? Pour la liba matisi nga miniature. Donc Yagola, c'est normal que loba. Akende koloba ke Bianca benga ya solaka na ye. Et puis na kati ya koloba no moteka se contredire. Se contredire makasi. Mais ba journaliste oyo amibengaki nga naza journaliste ya mayele, moto azo se contredire na émission na yo, yo trouve yango normal, olekisi yango parce que oyebi kaka motu wana azokosa, tokumba mabongo. Zela na biso lelo, omoni YouTube, YouTube lelo ebimisi bajournaliste ya TV Kini oyo akala to banamona danger. Bazoba, bazalaka bazoba. Biso toleki. Biso bata cahier de charge, cahier de charge banosalela bino, banokoma ngo bino moko te. Doseke yemsi yamba aza na raison. Banokoma bonga nde nakota cahier de charge te na Tropicana Télévision. Nakota cahier de charge, nayebi cahier de charge nde bando asala. Neti journaliste ozoloba wana, soki mwasi ekumani, mwasi ekumani, aza na ni beauté ni éclat, tifani tibola biso baluka toloba mwasi mwasi oboti ne mwana, mwana alandi ye, eza pasi perte. Aza na mabe, mais ta ndenge azwaka temps ya koya koyamba bato baminimiser Bellevue. Et puis amiyebi te, amiyebi te mpo azala mpe eloko te. Yango moni asali makambo. Makambo, ok. Ma reconnaître mpe savoir ya Bellevue oyo ye moto ayaki. Ye mpe video wana eza soki nasala théâtre, soki nakota na monde ya théâtre, poutine de l'écriture, video ezoganga makala moto na motu na bino. Bellevue moto atindaka bino te mpono lelo bozala bastar. Batata mikolo babeta bino magoda, bana mike mo à l'époque bozokabola mabala bato, mibala bato, batata bozomata bango bambetu, bofongoli mpe misu pese, bozokima. Tata mokolo alongoli bilamba, ofongoli miso ozotala pese, ozokima. Mais tata ya bato alongoli bilamba, otelemi ozotala. Biso moto atindaki bango, baza na bavie moko ya mabe mpo lelo bazala bastar, bakushe na mibali ya bato ya mikolo ya mabala. Vraiment. Mais Bellevue Kandi, mwana ndako basimbela ye film. Classe, kende classe. Kende classe. Bango bana vie te. Omona bato lokola bazuma, azoganga ngai na ye tomataka 3 pine, mais azoganga ayala. Omoni bitula basi apoto, bamoni ye mpe ndenge apakola ambi wana, bamoni mobali ya malonga. Ntina libandi. Ntina peni, yo ozoba na libandi, ntina peni, moto azopakola tioko ntina peni. Ngai nazoyebi, nalobi yango na français, nalobi yango na français, azopakola mpena ntina peni, tioko etela. Nasali yo nini? Yaya, yo ozosakana bato balinga mbia, moto azopakola jarib ere oyo, talaka nostalgie na banotenovate na peni. Oh, yo osakana na mboka oyo, mboka opasi. Eza eza makasi. Moto azotia tioko ntina lèvre, azwi mpena mafuta, apakoli ntina lèvre, ekoma rouge, apakola Claudette, Claudette apakola kwa na lèvre, mais azoya koganga na TV, amataka 3 pine na moi na 3 pine na tindika ngo ebaluka ebeta tono. Mais baza kobima nde bato ya malonga. Vraiment. Bino boza ba eloko te. Omoni bino, soki bokosela bato makambo nga bakosela nga, esote ya mwana mwasi otendresse alanda Bianca azanga na matanga ya baya Gabi mpo alobake Géri moto apesi ngai, alobi na ngai naya kobeta Bianca. Yo moto otindaki bosolola. Balukaka bakabola biso. Yo makambo yango ekwela mpe Bianca kutu badesina ye na mbetu na ngai na ye tomati na mbetu o mwasi na mobali. Bango makambo yango bayaka kaka pa vers biso mpo biso toa bastar na bango. Fo batangaka bakombo na biso. Bafingi Bellevue, bafingi yo, bafingi biso, baofinga biso nyonso toza bastar. Eza normal. Moto lokola Yagola mwana moke akitisa okaleso atika na défaut. Mwana moke te, bana mike do baza mibale. Et puis mwana mwasi so okomi na baage na babeto magoda toza mobala malonga te na ndako, epesaka mwa stress. Ah, eza nde bongo hein. Mais oui, yango esali bongo. Mawa na bana basi bazala aza mobali na ndako te, akomi na baage leti ya bango bayagola, eza pasi. Eza pasi. Donc ngai mpo na nga oyo nyonso to bokoloba, Bellevue akomata likolo ya mesa alie mpe apupoli makolo, amati likolo ya mbeto, alali bien climatisé. Bien climatisé. Nayebi so Bellevue alonga nzala. Ocomprendre? Zuma, Tendresse, Miss Lolo, komona na Yagola, tolia bamape ezokota poussière na balabala. Vraiment. Biso na basila, Bellevue asa longa vie. Sila alongi na vie te. Ah yaya, aza na eloni. Aza eloko te hein. Tala, aza na eloko te. Moto aza na mbongo eyebana. Eyebanaka na nini? Kokaba, kosunga bandeko. Kokende baorphelinat. Kokende baorphelinat. Kosunga bamama baveuve. Mais oui. Oui, ok. Et puis natie lelo défi. Toi na toi na quatre personnes. Maman Olive. Maman Denise. Maman Denise. Voilà. Maman Mida, Bellevue. Ah, ok. Vrai ou faux? Ba oyo basala makambo lelo. Vrai ou faux? Te oyo babelelaka Maman Olive tela biso likambo oyo, Mama Denise tela biso likambo oyo, Mama Mida tela biso oyo, Mama Bellevue tela biso likambo. Ok. Naleka kutu kote mo boye, Prince ebukani oyo, Bellevue fata tela biso likambo. Ngabi eh Prince ebukani. En tout cas Bellevue akomi musike, akomisa na Prince. Ndako mo bokuta kuta balia te, babi en tout cas ma Bellevue pene fata tela biso likambo. Donc quatre femmes toala bango na mboka. Bango wana. Ozo comprendre? Eh tela bosani na nana ketchup. Bamama sociale. Donc ozo comprendre que lelo oyo osila ata cabine téléphonique aza nango te, bozo induire ye na erreur. Azosombaka babilamba baturquie, azoya kolakisa nga nasombi elamba prix boye. Ya po soki okomi makambo ya lupangu, tout est vanité. Donc elamba eza vanité te, kaka lupangu nde eza tout est vanité. Baza bandemo na bakarine, ozolakisa kabelo oyo bozwi na ngai, yango yango nde otikela bana. Yo ozolakisa mwasi pene, ozolakisa ke kabelo na ngai yango naza nango 30. Lelo ozo okufi, otikela mwana kabelo, aketeka yango na bwaka nzoto, akoteka yango combien? Donc eza pasi. Bellevue asalonga nzala. Botika biloko bosalana, Nzambe alola kotumba bino. Ok, merci beaucoup. Nzambe alola kotumba bino, parce que babwakaka libanga kaka na manga kotela. Ntango bino bozosala bakabale mpo na Bellevue, ekozongela bino. Ya Géri, tokomi na biso vraiment na suka. Question na biso ya suka po toshinalaba lelo, ekomisi ye sujet ya mafinga epa bato, ozwaki yango ndenge nini? Sortie médiatique ya Marina Laba esali ba émission net. Ti lelo bato baosala ba émission. Sikoyo ntango balobaka Marina Laba aza eloko te, leti nga mpe balobaka naza eloko te, na azozo nazwa te. Papa mokolo. Papa mokolo. Obetaka bana mike matolo. Mwa mokeli nabeta matolo. Tendresse, depuis toyebana na ye ntina asala ye na internet, atika kokabela nga 10 $ te. Lelo oyo Tendresse mpo aremplir formulaire ya Western Union, c'est grâce à toi. C'est grâce à moi. Ye akabelanga nini? Et puis ti tobanda kokuta, parce que tosololaka te niveau. Tokomanga lisolo moke, bokutani na matanga Delta Force, azo reconnaître ke yo moto obimisa ye. Aye asali babuzoba ne nagangi gangela ngakuna otala bato baofilme, eza bêtise. Agangi nga na bino, soki oza mwasi mpena esika mama no abotaki yo, makili etangi, yaka pusa pembeni nanga. Nde osalaka bato baja bamibali kokole bamibali o nzeta lipela, ozwa un coup bibon, un coup bibon mbala moko. Nga nabetaka mibale te, mwasi nabetaka moko, osilami mbala moko. Asala babêtise ne wana opusa na mama o yaya ndoki nga yaya na ye, ye mwa 1979, nga 1978, ki yaya yango ya wapi? Mais boza âge moko. Bo sikoyo. Mona ina na yebi eloko te. Kasi bo sikoyo. Mona ina na yebi eloko te. Sikoyo okomisanga yaya na nde o yaya na ngai, yaya na oyo ya combien des années? Opakolaki yaya makasi moko, moto abimisanga yaya makasi ye. Kasi alobi ozala lingwele, yaya na lingwele te. Ye azwa lingwele te, ye azwa lingwele te mpo abotama na mboka. Ya Kinshasa nde ka bato bazala. Ebele ebele ya Kinshasa nde ebele mpe banda uta kuna baye kozwa ngo. Ye abotama na mboka. Yo tolanda baa basi mosusu akoso naza mwana 80 po aza na lingwele te, maza mwana 78. M mosusu mpe baza mangwele. 80 kutu bazali. Bana mangwele. 80 bani lingwele soki tina ba 80. Ye aza akosa bato ndeni. Te, ye aloba yo oza ya na ye. Yaya inane. Oza ya na ye. Mwana 1979. Na mwana 1980. Nayebi ye ntina leki na mwa suka âge. Comprendre? D'ailleurs azala na mokolo ya Clarisse na biso. Ah, esika mokolo, eh? Plasma azali né en 1982 le 20 mai, jour mwana mwana nga. Sikoyo ye aza mwana 1979, tala niveau écart. Janvier Ipupa. Donc ozo comprendre, tala tala écart. Donc ye aza âge mwana aleka na ninga na nsima gi. Voilà. Écart à combien? 4 ans. 4 ans. Na Clarisse. Tala sikoyo niveau. Mais Clarisse aye na internet na nsima. Aye naza mokolo ne par rapport à nini? Moi en 1979, na moi 1978, ba mas ba camarade. Camarade kaka ya une année. Nalingi naloba likambo ya Marina Naba. En tout cas nasepeli na Marina Naba réponse apesi. Soki balobaka ke Marina Naba aza lesbienne, eza orientation sexuelle na ye. Moko. Eza ye. Bokokufa na ye te. Nzambe alobi o Tendresse Zuma yaka litabisi lokola Marina Naba azalaki lesbienne, yo mpe yaka litabisi na ye te. Mais comment on appelle Marina Laba andimi te ke nga naza lesbienne? Andimi yango te. Andimi yango te, malobi soki mpe naza yango, eza orientation sexuelle na nga. Ok, lelo bakoma otya na baminiature bacocombre. Kasi moto na succès, bato baofinga Marina Laba lesbienne. Ok, nga na vanda neti Tendresse suka na lesbienne. Tika boye, aloba asala yango te. Tala na gérela ye basi ko Nzambe alimbisa nga. Ya géri na yo mpo géra. Na kitambo kota baprésident Fiston Saisai. Yo tala, nga na géré septième bagarre, alimbisa nga. Omoni batémoignage napesaka. Oh, ana émission mo alobaka géri yo mpe il faut témoignaka ti ogérela ngai. Onga na gérela Tendresse, bana mosusu, bana bato ya mike. Nzambe elimbisanga, Nzambe. Ya géri aleli. Nzambe, bato kotia bango misapi, bana mikie. Tika boye. Ah Nzambe, Nzambe elimbisanga. Lelo yayi mabe. Tendresse moto amungwa makasi. Yo na otya Marina bacocombre kuna. Tala, soki na bandi kotangelo lelo, bana oyo ebele ya basi na théâtre, Tendresse abebana na bango likolo ya kilesbienne. Ah, eza nde likolo ya kilesbienne. Tendresse abandi kilesbienne kutu na bandi succès te. Eza kutu teke o théâtre to milieu moto ekomisi bango balesbienne, awuti nango misala mabe na ye libanda. Ok, aye nango nde na théâtre. Alelo soki bakoma kolatisa yango bato, tu peux imaginer, Tendresse amema bana bato ya groupe ya président nani, Sami Mokili, amema bango na Bungu, bakatiere bakenda badamsona bango bana 5, bana basi. Babeta bana basi ya bato magoda oyo, babeta bango magoda mpo bafula bango na théâtre. Baza bato ya misala mabe nyonso. Omonaka na soki bayagola wana, basuka na bamama na lele, me bayaka kolatisa bato. Bato mosusu. Marina bokoma kolango baninga. Mais Marina, tomoni mpe commentaire na ye ya Gola nani, Tendresse akomi ntina niveau alobake Marina soki aose kosimba lisusu sam ye turo, ye moto akobeta Marina Laba. Tendresse kuna bana panzele na place male akoka te. Aka makasi te, aza moto ya grimace. Biloko olandaki, ata yo so osimbi obete mabe. Aza moto ya grimace, atie yo kobangi yebi. Tuna ye banda banda internet, abeta nani? Te, mutu te. Abeta nani? Abeta nani? Abeta nani? Mutu te. Abeta nani? Yuma moko sans esprit. Abeta. Asali émission, azocritique Marina Laba, ofinga ye. Tomoni commentaire ya baresi ntango Marina Laba ye kocommenter na faux compte te, na compte normal oyo Marina Laba ye na émission ya Tendresse, alobi ok, jour bakokutana babunda. Mais tomoni commentaire ya baresi mpe elandi oyo azocritique perruque Marina Laba alataki. Eza natunaka baresi, mwana mobali ayeba bakombo baperruque ya bana basi nde. Le problème, c'est ça. Azotanga mpena bakombo baperruque ya bana basi, donc eza eza ya mobikisi. Ozomona, donc baresi aza na maîtrise ya biloko ya bana basi, ayebi ntina bakombo barouge alèvre bana basi batiaka carrément. Aza des fois des fois carrément, aza des fois des fois. Nga neti nga mwana mobali, nakoyeba baperruque, kombo baperruque ya bana basi te. Sangita, soki Sangita kutu nayebi yango kaka lobi lobi. Sangita mpe ezalaka. Siko baresi na chaque fois ayaka kocritiquer basi na kolata. Mwana mobali azoya kocritiquer bana et puis na biloko ya bana basi, c'est que baresi lata string. Olobi? Alata string. Mais oui, aboka base baresi bibiele esalo bien, esalo mpenza bien. Bibiele osala nini? Asala te ya bon, ye fo asala normalement ya monoko to ya mutu. Eza pasi. Et puis biso tokomantaka, linga aloba yango, ofingi nga. Nakoya na vrai. Nakoya na vrai compte na nga. Ntabangisa moninga aza te. Nga na komantaka na compte na nga mpe na Géri Cobetox Kamiende. Nde Marina Laba ebimi mpe Marina Laba. Bavrai bilombe nde biso tosalaka rando na faux compte te. Et puis faux compte ezalaka te. Misapi osalelaki ezalaki misapi na yo, alors nakofinga misapi osalaki wana na nkombo wana, eza na sens te. Donc sila amemi na bato moko, amema bato moko boye na théâtre, baidiot moko boye na baidiote moko boye, bayaka bamanka bato respect. Tala niveau ya bagage oyo Marina aza nango. Tendresse aza ata CV na ye akosala yango ye moko. Asala te. CV na ye moko akosala yango. Mais ye alobi mpe asisa na université soki na INAT. Tendresse akenda INA, kima nano otangela bato bakata. Zela, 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 notanga bato bakima INA. Mayonnaise asisa INA te. Tosolola ponga mpe na ndokende INA, nazwa INA ya minerval te, INA yaki na ke barecherche. Po première syllabus ya première, deuxième, troisième ya art dramatique eza na motu awa. Nga na bana ebele na INA bakole bango mpo na nga, bazwa kozwa bacours mpa nanga. Tandis akima INA na animation culturelle, akimaka, bafuteli ye kaka frais académique kaboye, donc akota kutu te. Zuma abenga minerval, donc akota kutu obike nokela personne. Papa Dibinga, vraiment, papa afuta minerval, tendance akima classe. Aloba Junior Lusaulu, collègue na ye. Tuna omoni jeune fille mo apresentaka émission na kotia na makambo te na PS TV, Milor Nzumba, dimanche bazalaka na ye auditoire moko. Bango génération moko. Siko ye akimaka, moninga akontinaka, moninga ye wana tele te. Soki ye azalaki mpe na chronique, atangela yango mpe ngai ndosala makambo asalaka. Ngo osala te te. Ngo osala te. Mayonnaise akima. Nani lisusu nayebi akima? Sila akima. Nani lisusu? Ebele basilisa te. Ok. Mais Gesho inganga tobola, Oui. Junior Lusaula tobola kutu liboso. Ok. Mama ni siko mama ni azaka atanga na ina to azaka professeur. To azaka assistant. Omoni badeba na baya kosalana, bato ya mayele nde bango wana. Ok. Est ce que baexamen mosusu ya bana inanga na nozwa prise de vie nango? Tika boye. Nayebi professeur ya improvisation na ina, ba Elbas, baprof Mwambai wana, tokosala yango na zo examen na eleka na zo. Ok. Sikoyo ina oyo bango bayaka koloba, ina ya wapi? Ya wapi? Marina na baza niveau na yo te. Tendresse, Tendresse, babeta magoda awa, babeta mpe mwana mpe babeta ye awa. Ok. Place ndako moko. Mais oui, seri bakosalaka mwana ezeli koto oyo papa soka ai ai, mwana mpe azoyoba mpe koto ai ai, bozoyokana bacri eza na sens kwetu baluba cibau. Chijingi. Cibinji. Chitata nini? Mama. Chita. Bazobeta magoda awa, mwana mpe babeta magoda awa. Chiji. Tinini? Chijingi chitatata na chiluwa. Ok. Kisengi ya première ba. Ok. Do ya yoka ngo ya za muluba. Ndenge aza wana, mama fafuta cibau na famille na bango. Koma mwana azoyoka bacri de joie na yo, yo bozoyoka ya mwana kuna oyo ba i mwana nga babetaka, asalaka mwana mpe koto ba i papa mpe kuna i papa, malgré tosous-estimake Confusion ata na mwana moke, confusion. mais alelisaka nde mama boye, donc boyebani. Confusion na confusion. So bato bongo azoya koloba na Bellevie na TV. Voilà. Aza incapable ya kovandisa famille na ye, aza incapable ya kozwa charge ya famille na ye. Marina la baza niveau na bango te. Voilà. Marie Jeanne wana ozomona wana, Marie Jeanne, à part théâtre nde omonaki wana, aza bien éduqué et puis na niveau ya bagage aleki tous les idiots na baidiots nyonso to balobela sila. Ok. La biso mpe Marina, sur le plan artistique, sur le plan bagage, aleki na sila. Si si, wana normal ale. Obi Marina bandi te nani, Marie Jeanne bandi théâtre. Ouais. Mille solution papa jo baza kobina jete wana raga télévision. Ok. Oyo bato ebele babeta masolo bayebi te. Voilà. Ntango Marie Jeanne arenia na mboka oyo wana, ojoue Émilie Ronaldino. Ah. Ok. Émilie Ronaldino. Mais ndeni balobaki abimele pa président Batista. Abime kai, Nzambe aza na ndenge nasalelaka makambo. Ntango akomi na groupe ya président Batista, bajoue te film ya Marie Jeanne Bolole. Bolole, voilà. Nga mpe bana mosusu nabimisa, bazala bana groupe na nga te. Ok. Aleka mpe na te abi ke président nani moto afulanga, mais ok, eza nango nga. Eza yo, voilà. Géri Cobetox po asala nini? Abwakaka beloge na président na ye. Ok. Donc Marina aza niveau na bino te. Voilà. Preuve ane bosali bémission, bolesi mibali Na na komba komba Marina, Marina. voilà. En tout cas, Bellevue, coup de chapeau, hein. Ça va, hein? Ok. Ah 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 ah, okomi oza mpena faiseur de star, donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka ya émission na biso. Lelo to préféré ki tozwa papa Kulutu, boyoki vraiment ndenge alobi kitoko makasi. Papa Kulutu, tokomi vraiment na suka. Mot de la fin na mpona émission moko na lelo. Mot de la fin na nga, nalobi boye: babimisaka audio moko tokipaka ngo te, tolobela yango te. Tata moko ya zoba zoba bafuti ye mbongo, alobaki ye Bellevue nde moto asalaki mariage ya Dakosa Ekabwana, ekabwana. voilà. Tokipa voice wana te. Communauté na biso, botala biso, botala. Bazala mpe bazoba te. Bozala bazoba te. Nyonso baosala Bellevue, bomona yango lelo, kabale esalami lelo na mwana oyo Bellevue abimisa na makolo na maternité na ye. Oyo le mosusu, soki Bellevue abimisaka ye te, le mosusu lelo alinga aza eloko te. Ah ouais. Donc bocomprendre, lelo sikoyo batie Bellevue soit disant moto azolela Bellevue akufi. Tendance alelanga na kufa, lelo baleli Bellevue akufa, akufi. Ane ekosila te, ata tokomi na janvier. Voilà. Moko ya ngambo asila kokufa. Tika boye. Parce que bango baotengela bato liwati. Soki boboma Susi Bantu, boboma Diana Makila, boboma ndeko na biso oyo corps eutaka na Braza, komona nani? Mélodie. Mélodie. Voilà. Bokoboma Bellevue te, bino nde bokokufa. Bellevue atie cotisation, tovandi mpe na oshu. Tokolela bino wana na baproblème ya bajeteme wana, na problème ya basanté na bino, bapo na bino normalement ezala so bapo oyo basimba yango boye te. Tanga bato momaso osimbi boye akomi rouge. Ok. Poso elemba. Poso elemba. Mais lelo bozo oloba na mutu oyo lelo azo obi Bellevue, boluka boboma, obi bokobomisa bato combien? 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 Alors Ata Nzambe alola Nzambe alola apermettre yango te. Voilà. Et puis ndenge naloba boye, batia lelo bacommunicateur bafudi ya reine na bamikala lokola biso, toprotéger Bellevue. Voilà. Soki oza na makambo no, ngai naloba, naza hypocrite te, nalobela Fali na Bellevue. Soki oboyi, sopelanga mai na TV. Soki naza na makambo na nga pa Fali, nakoki okotisa Bellevue Bellevue te. Makambo no ya Bellevue. Bellevue aza mpona bamusicien nyonso ya Congo: Ferre, Fali, Héritier, Karmapa ve na biso, Wazekwa, o Wera. Bellevue aza mpona motu nyonso. Ah ouais. Bellevue aza tokota. Soki oza na bacompte à rendre na yo na makambo ya makambo no, bozowela mibali kuna, Bokota bolongola Bellevue te. nkombo ya Bellevue. Voilà. Bobimisa nkombo ya Bellevue na makambo ya musique. Toprotéger Bellevue, s'il vous plaît. Babiso oyo le misusu bomona biso ke biso toko expose Bellevue, mais ti lelo nga na Oza ye na te, voilà. Voice na nga moko te bobima te. Ata mokolo moko te. Donc toprotéger Bellevie, s'il vous plaît. Tolongone na makambo ya musique. Bellevie abetaka musique te. Sila nde Jaboud Mayembo motema. Mama Anas, merci beaucoup mpona conseil. En tout cas, mama Anas, tozalaka nde na bawarrior, tozalaka nde mpe su na famille libota. Napesi mbote mingi na Mamita Dina. Mamita Dina, nalingaka so na obwaki na Tya boye. Mamita Dina de Belgique. Nalinga nabeta boye, Mamita Dina de Belgique. Donc merci beaucoup na yo, merci beaucoup. En tout cas, Bellevie Kandi akomisa biso bajike ebele na famille, hein. En tout cas, tokomona bajike ebele. Merci beaucoup na Bibi Esanga BBC, bamoto ebele. Merci beaucoup na Bibi Rita BBC depuis Allemagne. Kala mingi te, j'ai la foi et la conviction, tomona na Allemagne wana. Tode Mavumisa Jean Pedro, moto abalelanga leki na nga. Nayeni na internet asala makambo tendance asala te. Clarisse Plasma, motema ya Dode Mavumisa Jean Pedro, babala ye na komi na Bandal. Et puis tendance aya alia amela, moto aya na nsima ne abala. Donc il faut lukelonga Nzambe. Voilà, merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka émission na biso. Bosabonner, boliker, bopartager vidéo, vraiment ekosala biso bien. Merci beaucoup na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, maman BBC Djema, la maman qui dérange, la maman chérie à moi, si je te salue aussi. Maman Germaine na kati ya France wana, bambote no ebele. Maman Gina Mabiala, Blandine Panzu, Christelle Seka, Bijou Amba, je te salue aussi. En tout cas, merci beaucoup aussi à Poutine de l'écriture qui est Bellevie Kandila, patronne papa Faustin Ngombo de Bruxelles, maman BBC Djema, la maman qui dérange, je te salue aussi. En tout cas, so bomoni biso la bilili boye, eza grâce ya caméraman na biso Enoch Luzolo, papa na Victoria, mwana star aza star. Tosala mosala kande toyokanaki. Merci beaucoup, à la prochaine, bye.